Mama e, lelo mpenza eza ya koyinda. Bozomona deja naza na mbwa na maboko na ngai, oyo mbwa ya Enis mpo na anniversaire na ye. Auti ya koba ye mpo na anniversaire ya Enis. Tozweli Enis mbwa. Nga kutu ezolekela nga, tozweli mbwa oyo alingaka kaka ya bamiki wana oyo ekolaka te. Bambwa oyo bazalaka chère, mais nyonso kaka mpona leki na ngai, mpona asepela, tozweli ye mbwa. Enis mpenza nayebi te oyo akosala, mais tolingi tosala ye surprise, tolingi tosala ye surprise. Aza kutu na ekole, azozonga kala te. Tolingi tosala ye surprise ke tozweli ye mbwa. Mame Enis kutu akokwea kao, nayebi kutu te oyo Enis akosala. Enis alingaka bambwa ye mingi, et tous les jours kaka bambwa, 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 bambwa. Si lelo tolingi tosala ye surprise, tozweli ye mbwa, mbwa na ye oyo alingaka mpenza bamarke ya boye boye. Mbwa yango touti ya kozwa ye sika, efaki kutu aya anniversaire ya Enis, mais ndenge auti ya kobotama kala te, efaki nano akokisa 8 semaine. Kasi lokola aza na ba 2 mois sikoyo, efaki akokisa nano 8 semaine mpona tozwa ye. Lelo nde motu tolingi tosala ye surprise. Nayebi mpenza te oyo Enis akosala. Mame, lelo ekoyinda. Ntango yango lelo alingi abana kola deja bebe, kaka aza na ye bebe, touti ya kozwa ye, aza mokie, 2 mois. Ntango nayakaki, faki bomona émotion na ngai ndenge nagangaki ntango namonaki mbwa yango, me motu te azalaki mpona filmer ngai. Mais lelo tokozwa Enis. Mwana 10 ans déjà, aozonga, auti ku ekole, heure na ye ekoki kala te, alingi abima. Namoni mpenza Enis mpenza akomi 10 ans mpenza. Enis abandi kozonga ndako ye moko, ekole na ye mpezaka kaka na kwe awa, abandi kozonga ye moko. Kala te azozonga, ifo nazwa mbwa yango, natya ye na mwa eloko na ye, coffre na ye moko tozwi mpona tosala ye surprise. Mama ye, lelo ekoyinda, nayebi te, aza mpe na pongi. Tosala ngo kaka mbango mbango mbango. Mama ye, Enis mpenza akokwea. Mame, basombeli mpe sac na ye, eza kotisa ye na kati nano, nakanga ye na kati. Après naozwa biloko mpona nabomba nano sac yango mpona Enisa mona ye te, azoyoka pongi ndenge aza awa. Mpona sala nyonso kaka mbangu mbangu mbangu. Nga mpe naoki ekole, fatigue, naosango nyonso mpona kaka leki na ngai. Mpona tianga nyonso mbala moko kanga boye, mpona nasala bango ekipete. Soki nalingaki nakanga ya kwa kopema bien te, azaka mwana moke, bebe kutu. Yango naosonga kaka likolo likolo. Wana nyonso pe nabomba oyo. Voilà, sikoyo naozela kaka Enisa azonga. Lokola bandi de komona ye, jota otala nano, zala nano, nabongisa nano rideau mpona tomona ye. Za ozomona ana azobina bina bina. Mame, mwana 10 ans déjà, Enis mpenza ako azwa. Mame, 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 tokende kosouder nano na porte, tosala lokola nyonso eza nango bila elingi eyinda. Mame, Jacques, Enis azoyakala te, tala ye wana. Mbote, Enis. Nazofilmer nga mpo nini? Enis, surprise ezozela yo kuna na salon. Mame, mwana 10 ans déjà. Enis, tokende kaka na salon komona surprise. Mame, surprise yango eza kaka surprise moko moke, eza nango grave mingi te, mais mbadi, kende kaka kotala. Eza nini? Surprise na yo. Nafunga. Fungola ngo kaka mais ezala malembe. Zalaka malembe Enis. Tala, tala kaka. Tala kaka mame. Tombola ngo kaka, tombola ngo kaka soko nini. Tala. Mame! Mbali mbaye! Mbali mbaye! Enis, olingi na bimisela yo ye? Nayebaki kozala ba émotion. Tala mbona na sika. Mame! Enis azolele! Mame! Enis simba mbona yo? Eh, Enis azolela. Mama eh. Tala mwa. Aza kaka na 9, ne 8 semaines. Aza kaka na 8 semaines. Enis, tala mbwa mokie. Mame. Ebaki kutu te, eh. Tala ba surprise. Eh. Yo moto okazaka kokobetala biso ba prank. Tala oyo tosali yo. Eh, Enis azolela. Eh. Tala ba surprise. Ah, Enis, mame. Mame. Enis azolela. Enis kolela te. Tia milela ma. Eh. Tala mbwa, mame. Botala mbwa ye. Botala mbwa. Botala mbwa. Enis, tala mbwa na yo. eh. Ah, aza marke kaka oyo ndenge olingaka chihuahua. Chihuahua, yona. Alembi? Aza kolima mokie. Auti trajet molai, bauti ya kotika bie biso lelo na ntongo. Ngai nauti na kati kutu ekole avant mokie kaka mpo nasala yo surprise oyo Enis. Eh! Mame, mbwa oyo ndenge nalingaka ye ta. Alingaka Alinga swa? Asalaka na ye mingi te tala. Awasakana kaka esalaka te, aza kaka wiu. Aza mokie, okosentir yango ata mokie te. Tala. Soki nameki naobanga kaka. Tala, tala. Tala, tala, tala ndenge asakanaka. Asakanaka na ye. Tie na se. Namema ye. Ndenge akimaka na ye. Allez, allez. Ndenge asakanaka Enis. Na bana kosakana na ye lelo ntango nazongaki ndako. Ndenge asakanaka. Tala ndenge asalaka mpenza buzoba. Alinga matata. Allez. Ndenge akimaka ntango azalaka libanda na jardin. Solo? Mame asepelaka na jardin na biso. Ndenge alela jardin na biso Enis. Mame, mbwa oyo ya yo. Ya yo eh, mame. Eh. Eh. Enis. Oh. Soyez. Ah. Mbwa kitoko. Maki oyo olingaka kaka Enis, mama kutu azongi nanu, azongi ndako kutu nanu te. Mama ayebi kosala biso soki. Ayebi ke tosombeli yo mbwa, ye mpe asombaki me nayebisaki ye kaka ke akozala mokie me amoni na mbwa yango bien te. Mama kokasi eza monene. Amoni na mbwa yango te, ayebi kaka ke eza chihuahua ndenge olingaka kaka. Aswaka na ye te. Aswi ngai. Oyo ndenge na ye akosakana. Aza mpenza aza mpenza bebe. Akimaka mbangu mpe. Kosa oyebi ke mpona mesana na mbwa oyo. Okomesana na ye. Tala. Ah. Asotaka sotaka. Alingaka ndenge asuwa me asalaka na ye moke te. Mino na ye mokie. Merci mingi mama na papa na ye basali nga surprise oyo nasepeli ebele na mbwa na nga ya sika esali nga mpenza bien na nasala mbwa sika oyo. Merci na bato nyonso batali video oyo. Ale bino bo subscribe na Eni Superstar. Eza Eni Superstar lisusu te, Enis ekoma Rosa and Enis officiel. Mame aya nduki na ye. Talinga yanduki. Eh, ayanduki na ye. Escontrole mbwana yo moto okolakisa ye ndenge ayandukaka te. Eh, merci bino botali video oyo, tolingaka bino mingi. Nzambe apambola bino. Bosabone na chaîne na biso na Rosa et Eunice Officiel. Tolingaka bino mingi, Nzambe apambola bino. Bisous, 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 bye.